tobalaki tobana Londres musée belé kolanda na chaîne ya biso Top TV lelo na cadre ya biso na biso sali bomona tobeta na ye masolo wana ye tobeta masolo ya ye ndenge biso evolue en même temps aza moko ya bana oyo bakobana lokolo ya cheko blondel biso lelo na kati ya biso aza todécouvrir mpe bavérité ebele parcekoni bato bazolobana bakende mpenza malembe malembe na moko oyo azalaki na bango babandaki kofanda na ye bakolaki na ye babandaki kutu mouvement na ye azalaki bongo chef eza bongo chati la fleur chati la fleur aza moko ya artiste oyo asali mosala oyo kote ya kolulu eza asali biso honneur ayambi biso lelo tobeta na ye mpenza masolo nyonso ya mouvement na ye surtout na histoire na ye kote bauta na machati bauta na chike kolulu yango ensemble avec bino omona ndenge azokoza bonjour président président chef d'affaires bonjour lelo osali biso honneur biso lelo donc cadre émotion na biso actualité oyebi okola biso chike kolulu auti akotika biso tikoleka oza bongo moko ya bato bokandaka mosala na ye oyambaki wana ndenge ezali na etali ya koleka biso moko ya bato bokanda na ye ba ati vraiment azomona eloko wana jusqu'alors na mitunaka vraiment nayebaka eloko nini omoni monstre nga abenga ye monstre la wa bato mosusu babenga ye chiko kombona ya chiko kombona ya chiko kombona ezalaka sona bi ezalaka c'est comme ça kombona ezalaka chiko monstre la omoni incarnation ya chiko elaka incarnation moko donc on ne sait pas eloko nakoloba te moko donc asalaka eloko moko eza œuvre abengango œuvre omona biloko mosu ezaka œuvre on va dire que eza ba œuvre pena oyo asala wana oza normal bogar ndenge azala bogar na stemai mais eza moment moko boye omoni pena achangé akomi kizengi mais façon okomela wana incarnation wana nde tobanobengango monstre incarnation ya okomonela chiko lumbu ozopana chiko lumbu jacques mais ntango siko akomaka eloko wana tobengaka monstre da eloko wana ebandaka ndela eza role ya liboso totoka ebala moko mais tozalaka mpe na batanga na ye komona tapesaka ye président na biso napesi mpe président sali place azali président na biso ndenge topesi komona kololo ayaka na mouvement ya sai abanda kojoue na kombo ya champagne soki motu ayebi chiko ye ayebi soki abanda kojoue na kombo ya champagne motu asala mpo chiko alinga kokota na groupe théâtrale ya sai yalaka kum chef kum kenge chef kum ça veut dire nde moto asalaka platina anolandela ye tout temps no chiko alinga kosala sokozala boasete bandaka na ye yo ozalaka na ye na bafano lopasali to oyo kobanda na ye na baloko pasali nga vraiment nakota na kutu sai naunelaka ozalaki mpe mikiteka epa chef kum naumelaka te nde toyosala soki eloko na monstre les amis de Pouloulou. Les amis de Pouloulou, Pouloulou, azaki président, on a la chef. Nous avons un président, on a chef de MM, Azalaka, vice.
tozali na papa Lutiliki, tozalaki na Adamu Kalonda, tozali na papi Mabumu, tozalaki na fille na biso moko Deborah Daya, na Clarisse, fondateur ya mouvement wana des amis de Kouloulou, bango wana kona tangeli ayaki nayebaka eloko wana esalama mouvement wana ebandaka chez bango na palais na kwamu chez bango na palais ntambo nde tozwa mpena initiative wana kosala biloko donc mpe bandi banda mpena makambo ndenge sikoyo évolution ya mouvement wana kende kosika te oyokaki wana bino mpe batie na délibéré question non moni chiko nakoloba ndenge monstre dara ndenge azalaki wana kululu azalaka bato ebele bango mpe est-ce que eloko baproducteur wana baboyelaka kululu balobaki akomaka fier mais kasi bakomisaka kaka ke akomaka fier mais soki ovandi omoni mutu exemple nde omoninga soki otalinga ya mutu mosusu avandi yana bato bavandi yana so otalinga koloba naza nini naza okei mais soki tovandi na yo nde navanda na ingénieur gelo soki oyebisi nga nazokia voilà nde navandaka na frère soki oyebisi achati aza fier aoyebisi te moto wana afier ata vie nanga pati oliver mpona alobaka petit nanga petit moko leader mais ala caractère ya bien. Donc interprétation ya mabe par rapport à lui. On dit biso comédien congolais toza na erreur moko. Oyo ezondimisa bandeko na biso mosusu baza fier. Mpo nini oyebi bulo na yo. Exemple moto akoyebi biso mpena asalelanga film. Comprendre producteur ayebi mpena asalelanga film. Producteur apesa mbongo ya film. Abimisi exemple $1000 apesi. Mpo osalele film. Mais na kati ya film wana exige yo personnage. Tielanga tielanga mama kalungu tielanga mutu kingani tielanga mutu kingani abo kotanga bapomo ebele par rapport à ça système donc ozisko bato wana ocalculer ce que bato wana exemple kalunga ma joli là sur la position mode vous imaginez que mutu wana tango bengi hein osengi net obengi ko mettre mère 7e baga mère on a respecté ami de bengi mère les aboye naza besoin de ça va faire caché na $150 mais producteur après ça yo ça ya nani exemple nani vidéo ayo caché na $150 ça fait déjà combien vidéo ayo le but caché na $150 450 mususu o le but ayo caché na $150 sikoyo yo nde yo na yo comme ça les films wana ozo bénéficier nini soki sikoyo mutona bisa un producteur mbongo ozo le kweza mukie exemple so pesa kata mois 2000 kata mois 2500 et permettre à un personnage de salir vous savez pour moi se retrouver dans la moitié là-bas ndio ça fait oui c'est ça si quoi yo producteur moko ne okei o influencer baninga mususu pour comment faire pour comment créer sima ya kobenga mutu okei baninga mususu tellement que biso ba congolais mabe na biso to récolter kaka ya mabe ya malamu ba bosa na ata mutu selo bola ndenge bosa na minute pour récolter kaya mabe parce que ba récolter ya mabe vous comprenez après campagne bani on doit mabe aza lolendo donc si manango producteur kaka moko obengi siko ba terme sous na kitasa au final on est na bengi na film nango faut c'est la pour lutter pays au pays au bossa ni de o ezu pour nous ndé rose nga pe alors ozu pe osani au fini on comprend on a maya tikali na voyage na akene pona na ake nini Luanda ake ko par rapport à nini il est ce que vous voyez asani et pour ça il y a ça la musique vous évitez que pour ça la musique voilà attends ma bomba vous comprenez ça veut dire que on a bien besoin de netro baka makanisa mutu tango sukaka ya nzambe ndio mona bale pousser ça na musique vous comprenez mais na sudango na pesi na habité ça matin on peut ça que na Jean Chigo
akopesa jean chikotu baba mbote place ezali vie wana afongolelaki motema na suka awa na suka afongole vous imaginez ata bakopo ya bamama olive omona est ce que mama olive akomi sur producteur ndeko nani kombo ndeko nayo te moto azalaki kuna akola biso na punga na kotangelo ndeko akuli nyonso badi azalaki wana mwalimu azalaki ya lolo azalaki te balinga bazwa kaka kokonde ndeko mosika wapi papa bazwaka ndeko oyo ayebani mpo bandeko onga natangelo nde bayebani mwalimu natangelo nani ya lolo ebongo na oloba yo ndimi pena nde ozakotele nde tofandi nokotolingana question kaka natuni yo ana tuni nde tofandi kotolingana il faut comprendre que le président Chati a fait la chose, on l'a fait ça, ma voix, je suis bien sûr. Donc, tu comprends le peu de la aussi sur les évolutions à ma famille pour les camarades. Vous imaginez surtout les Nganala. Le message à Chico est le 23. Et Chico Sani a poussé 2 heures. Donc là, nous avons Kinga, les amorcés. À 2 heures du matin, nous devons aller pour les Mongols. Mais on est à 4 h à 5 h. On a dit pasteur dans Bango avec ça de Chico. Vous imaginez que le 26, Maman Livre a baigné ça, partage fait. Il y a année. Ça m'a bêté. Surtout dans le matin. Pourquoi ça tente style de matin là? Mais, Bacheka Kanzemba. Mutatele obosa nike obozo le voilà net ils sont dit les faut imaginer un petit lélo là la 40 jours voilà mon papa sikoyo mabe na ndeso na zone sino question yo mona mama non parce que donc question na ngabo za conseil na ko ba place nini oyo soto ke na minute na n nganga nini ya kongole kwa ibanite ebiti ngala iko ko ba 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 sa ibanite siko soke na n mona botami yes ebe wa non, ngato na fukami na ABC yo yebani ko lika banga nga naza sambela na tabela de principe de Jésus et là pasteur Didier on fait son bote pasteur prophète Kabana fait son bote maman Rose maman prophète ba no biki sa ba mo c'est ça na kenena pour nous na mama maman Rose atalaka za musika za mama maman Rose c'est bon tata pour faire aussi voilà depuis maman c'est vite oh en fait biki sango oh moi je te dis ça quand tu es mais la même c'est une émission ça grave peut-être au moins voilà qui sont là maman c'est vite va c'est tout moi là maman c'est vite voilà tout pas mal la qui sont là maman c'est vite va c'est pas ça peut moi c'était là voilà les autres là il y a pas oyebi na voilà qui sont pe voilà qui sont là mon téléphone
Pululu ajouaki na spectacle centenaire. Incarnation eza Pululu. Incarnation eza Pululu. Teni wana. Wana za la papa nango. Na film nango to les gars on jouer na Pululu. On jouer na Pululu. Di papa nango, ça na ndako moko. Tu vas go. Mais attirer le pouvoir. Non, est-ce que ndé na tika na li papa nango ndé na tika na Pululu. Et là, on a eu ça. Pululu. Na njoto. Mais ndeko artiste atikalaka mpona minute soki awa na kati ya lokuta la sente mosusu ya Pululu mosusu ya kala ezongi faut imaginer tosala eloko moko boye ya bwato tokatisa motu na bwato mais na minute osuno baboye na poto ekangi mabe bana poto bayebi chati Pululu ozobela chati ngai mais na minute ekangi ya deja eza elokaka ya lelo te tosala ngai Pululu naka ndiki azojouer wana eloko ya motuya naolinga omoni musicien so akufi bayembela bebandi mponi basali pena hommage mais biso baartiste comédien pourquoi so tokufi tokendaka mpe na studio po tokeyemba tobanda koyemba banda voilà yango nga naobeta filme moko boye omonaka filme oso ebimi nakotango mpe bana poto na ndenge mabe te nakotanga na site nalaki bino nga nalaki bino nakotango awa na site oyo bokolanda yango eza pena hommage ya monstre d'art donc bagardele biso exclusivité wana bino bato liboso mpe mpona kosepelisa bango na natiela bino 15 épisode moko ya Pululu akomi nganga eza des épisodes kaka natiela des épisodes les films un à deux nakangi po ya filme nango na komi semaine oso eleki semaine tobanda bolanda pena na kati ya nini na kati ya Congo Top TV na kati ya Congo Top TV natiela bino Pululu akomi nganga eza na filme nanga mpona lakisa peneke no vie wana ntango azalaki peti wana ntango azalaka yaya wana ntango azalaka leki wana ntango azalaka masa ntango azalaka nga na ye ata na longwa na buku wana tona lokomi wana te nakoloba pourkui na longwaki wana na longwa na mabe te mposo na longwaka na mabe obie na finga ye obie na loba mabe jamais akondima ya ojouer film jamais akobenganga na bafilme na ye tala kaka babengi Pululu epa nani ser na biso nani buibui so bato baza na poto batala filme moko bos Pululu babengi ye makambo na ye aki ojoue me basengi ye babi motu moko fa tino la aza te fo motu moko wana ojoue ne nani ojoue habite kotika na benge mima alo la fleur oza na pane zona teni zo katra teni ya kolongola ba tini na kei na film aka ça veut dire que tokabwanaka na mosala me na bondeko tozalaka ntango tosali les amis de Pululu eloko ekomaka biso moke eza totikali topersévérer jusqu'à va agir agelwana kotikali tokunda tokunda naye biso bato bakomokata mm bazaki bis 3 lotilik 3 papi mabumu 3 Adamu totikana na Adamu Kalonda 3 natikali ngamo soda ezaka ngelo so basebushi Pululu na bintu biso wana pena na mbila ya kusakala natikala ngamo ko mbila na zobunga bonga mambo omoni ngane na zabulu mambo ya to ekite bate oko sala mambo so pa elobela ngelo oko sala film elobela ngelo wana na maîtrise na kunda banda na des amis de na punda na longa yango bongo sala leta ngini ya kula longa za pasi c'est le déjà dire tant que commence qui a umeli atikala na
bunda taka siko kaka monstre aye tosoloka na téléphone nayeba masane moko bochocholi achola jamais le seul moto atikala pena ere moko bazotanga ta mwa poids affaire oza retourne yako zata $20 yako zata $30 opesa caméraman achola jamais apotana na achola jamais yana moma moko aza motu leta olembo alembi natikali kaka baktere nanga napotana kotize kaka ekotombe soki monstre aye obike président aye une semaine nga chef du groupe nayebi te nayebi te tosololaka naye na koya semaine tobanda obike so moto asalaki bata 20 fois soki aye ayeka totravaye kaka tolendaka bana bakatani nasali reketema bana bakatani nasali reketema aya kutanga na 20 ate obike ayeka boye akutani na bamasa eloko bana kitambo bolingisanga baartiste na biso kitambo so bakutani bakoma okosela biso bato bandaki otikela mwana bandana na moto wana mouvement chanza onoma ya ekoma ya c'est vrai obike navandaka na village ya pharmacie mokonzi wana na terrasse moko ezalaki batanga kokote mpona sabiosala bamelelanga secret motuma informe moko obike soki bato bamoni exemple inane mokili yo nde ozalaka président ya bato moko bakobengo président après tomoni monstre aye lider aye omoni yo nabengeni alo numéro ekichesa kunene président la fleur nalingaka président nanolinge mingi kesonanga représente comprendre nanolinge mingi la fleur président la fleur wana pharmacie mokonzi wana palais ozakininga nayebi te asi nayebi so na comme nga nazala mwana naa na bilo sani aokende okoke nakei na moto sho nakomi masolo mosu nabotola na groupe nayekomi donc azali dans les ndenge mosolo bango nayebi yango te jusqu'alors nga naozela yo nazobisanga ozelanga komoni amnosebisanga na telefone te bayebisanga nayebisenga eloko moko ya malamu nayebise kozala mokonzi ya litoi moko luka oya na rep osala chiko osala sondage oyeba soki nga na mabe tellement atondaki neli ya makambo na bango moyen ya koloba kotrema ya te oza sundolanga movi asundolanga mouvement na te mpona kolakisaki nga na naposa makambo ko telefone atika nga natiki na place nafanda non nafandi nanga na pale mwana nabeta ba 8 mois 8 mois na palais nde processus ko ayi ko tanga papa kikade ko tanga papa kikade parce na kenda ko pote papa kikade ayi ko dina avec la presse ça va faire na on a bien on a un mouvement bandi quel est bandi ya to bandi c'est bon là comme on a quel est qui écoute sur MM donc il est déjà bien qu'il ah tout notre travail dans mon travail là quel est quelqu'un na komaki chef de répétition KFD azaki maintenant MM chef nandima ko mikuka na travail première pièce dans ce que vous avez consigné à nani on est en CBS on est au voyage et en voyage et tout na yene tina uti voyage le lobby moi c'est autre na aza papa onga na lodi na nini tobebana tobabana na bete na songa tokani travail boum point noir
age tout point nord lokolo ba bakena na shoga ya kisha shoga bakena na point nord inane ayo zongeli sunike likemba wale ça va point nord ozali de salam sana na yo kokipanga c'est vrai bien a pas ce groupe ce qui n'a continué le groupe dans le bas on a déjà on a salé on va passer esprit c'est la commande nous déplaçons la famille le temps de venir on a le temps de vainqueur on a ça fait déjà 34 ans à la maison 34 ans de la maison vous avez la balle toza na yo kita na yo eza par rapport ya bamabe oyo basikali nasalaka yoka mwashongo tosala na mabe yoka mwashongo na zo na pasi yo mwasi tobandena na bleu blanc lelo yo tosala veut dire tolekaka chaque samedi na 22h na CCTV lundi télévision soki film yo esili okoma na biso TV na libaya TV kasi bato ndenge kolanda film yo okota na internet awa napesi bino kaka des épisodes des volumes abenga des volumes volume soki bato basepeli nango wana ekomi nga napesi yo soki bato basepeli nde tosololi ndenge ya bien alors sepeli bongo na gentillesse ya chantier la fleur dede biso petaka solo pesipe programme eza bisoto ya bayo ese déjà eza gentil tokosekutana biso na cadre ya accompagnement na biso entre bajournaliste na bavedette ezaka mikolo mongo tiro donc leader mwana lingana yebaka président chaîne yalingaka tokosola mwa mpe kamera ezali olingaka babwaka yo te aza mama aza mama yo olingaka babwaka yo te okozala ta lokola social nchiboti mawate wana tokosolola ye pasola naye bien soki mpe osenga akompanye bino babenga système akompanye bino bayalobi ye ezalaka te kobwaka nongai te kobwaka na omosi balingaka nayebala bino tobomba ye balingaka sikoyo so tokomaka sikoyo naka totelema likolo oyo tosola bien totelema ngo mpena likolo amoni eloko mona koloba na ndenge mabe te namona ingénieur keloko azobelaka ozwanga bien nayeba te soka luka nini ingénieur keloko adeklare kaka mais bandeko ayebisaka telema po tonatelemi naza nanga artiste todebriyaka po tozala te nyanzo olobaka kaka prese yo fo ozalaka ndenge ozalaka wana yango nazaka nde nazalaka oyo kefeka alobaka nga nalela prese nanga po azalaka lo ndenge azalaka aciko molele alobaka kaka nazalaka boya ciko omoni nazalaka eloko moko ezalaka ya mokila mpona koloba mpona poto bolimbisa biso baartiste comédien naosenga mpena pardon na baartiste comédien nyonso na mabe oyo esalamaki tobinaki na mike na kati tobinaki na kati vraiment bolimbisa biso oyebi kaka eno na kini oyebi kaka biso na monde ya likembo soki tobeti to na mama te pokolaka yango nde
exemple esalaka ta kofuta ndako bana mpe nde bazalaki wana olinga bana basengaka mpe r moko boye mwa bana basengaka mpe mwa boyebi kaka ndenge mabe te na bolingo ya nzambe ndenge ezala nde bana maye babetaki to kolimbisa ata balobaka ba $20 na biloko tindelaka biso pardon nasengi baexcuse bolimbisa même bato nyonso balobaki mabwana nayebi ke bato ebele basilikaki balobaki oyo bakoki oloba balobaki mabe bana poto ebele basiliki balobi mo nasengi mpena pardon nasengi na ngaka na chantier la fleur na ndenge mabe te so bolingi nafukama na ofukama mpona kosenga pardon bino bolimbisa mpena bandeko wana nyonso oyo basalaki mabe wana baveni ya malamu ezala tozalaka bandeko na bino mpo oyebi ka aire moto elongaka bino mpe bastress outi bulo bovandi na palin otalaka théâtre donc elongaka bino bastress soki botieli biso kanda esala biso bien te bolimbisa biso ka mabe eyaka ndako voilà naza aussi nasengi bakopanga eza par rapport ya koreconnaître bolamu na bango nayebi ke bamosusu bautaki mpe poto bayebonela mpena chego vraiment nasengi mpena pardon na bana poto nyonso okoka kolimbisa biso bolimbisa mpena artère baartiste comédien nyonso en général wana nasengi bango pardon programme na ngai nani napesaki bino programme na ngai ya misa eza samedi 22h na CCTV lundi tolikaka na 11h rediffusion na biso naza si penaki na site oyo Congo Top TV naotiela bino mpe biloko nanga bana bosaniwaka rendez-vous eza déjà prise donc désormais ezoya bobandi tate biloko ya chantier la fleur na kati ya Congo Top TV bozali te oyebi qualité ya mosala yasalama deja kokope de volume ya film kulula kominganga wani ozala deja spécificité donc esika mosusu kozwa kotokoinveste kaka branche bosabone mosusu kulula kozwa information nyonso ya ina suite ya opesana auditeur na oyo asalaka ata ya malonga te ata ya moke oyo alingaka penake no chati azala ata ndenge aza boye eza na bokasi ya vie nanga andre ntumbu na rotterdam vie nanga andre ntumbu mokusantal ti toza boye moswa boye eza mpona soko omona boye no veut dire eza par rapport ya vie nanga andre ntumbu ingénieur nalingaka eloko ekota pena filme mpena mpona tindelenga lelo mpo asabone directement awa asabone andre ntumbu asabone na Congo Top TV président tokomoko mabongo na suka émission mo basalutation na yo bana poto bazolanda yo bana équipe bazolanda yo epesi bakoti na yo na producteur yango mpe na bandeko lisusu ozopesana te nayebi biso na bandi nana ya andre ntumbu mokusantala besele te oyo asalaka po chatia za la swaki boye nakopesana te kopesa mbote na nga na vie na nga ya jean santinte na france nakopesana te kopesa mbote na nga na vie na nga salon mavinga na rotterdam po vie salon omoni salon mavinga oyebika nde tosololaka ekoma donc eve mapenza oyebika nde ezalaka nde mapenza nde ezalaka fo bosabonaka na chaîne oyo eve mapenza fo bosabonaka po makambo eza awa nakosa te dugala aza mwana belgique mwana belgique dugala na belgique nakokobosana te vie nanga oyo penake no tovandi avandaka so abole abi sinanga yo nde makambo mwa système taka nde naza bona mpo avandaka parlement oyo futa transport esalaka bien sikoyo napesa pena frede mbote te mpo nakufa so napesa mbote te so nakufi napesa moto lokola vie nanga oyo asalaka vie na biso inspecteur chai matondi talaka inspecteur principal
inspecteur Chai Bouton. Mais viens à Bisso, ma propos santé papa Harry na DGI. Avec au passant, papa Harry na DGI. Ma propos santé venanga, on a mis la mine pour la bande la libanga le, Chiro Chamala, ma propos santé Hervé Moulele, Arachi Inkele Mako Isambo. Ma propos santé donc Sam na Paris, Papi Toubadi na Paris. Ma propos santé Bakio sur la Roya na Pangoya awa, faut pas s'abonner à faut pas la révolution awa. Exactement. On est sur la ligne donc l'habit à Dorcas, le thème à Châti la fleur, la repère ça papa terre nion sur l'état de Wina la mission nombre papa et lui gagner tout ça comme ça. Bana moto numéro na eza 089. To check code na bisa famille. Code na bisa famille ya Congo. Plus 243 code na bisa famille. Au Tchesiko 089 66 30 700 89 66 30 700. Dans vos bandes l'appel sous 89 66 30 700. Un numéro de bébé bébé Max, moi on a ingénieur Guélor. Ingénieur Guélor, tu fais sur le bambou Chico. Moi, il y a une ça a été pour il y a une ça pour Awa, donc il fait bien. Message n'avait pas passé dans la fleur. Comme bon la soukaya, monsieur le Facebook, merci la Grandi accompagné qui nous sauve la semaine. Merci la Pierre Chouaï, Zodi, Emba, et la Nathalie Sabachim, la Pierre sur le comment contacter quand nous avons merci la balle à Londres, comme la mission pour la moto d'ailleurs, tout à Libongo, les soya, la influence. Na Congo sanate, ma Congo va très important dans la vie. Au moins, il est aux alarmes. Action. comme ça, vous allez épeler à moi la Julia mwana ipene na moni ote mena yisolo na musika yo ndo zana pena tikaka kazalaka na comportement za wana osangisa bango te ko tutesa ba pe bango te tutesa bango na bilonga te c'est pas bilonga faute et voilà il a dit bateau va accompagner la personne au salon et dans cadre de toujours ya la recherche ya merci la bino tout la et le moment où ça va ça d'âge on a le temps de venir sur la cadi forcer alors sans forcer nde asuka tolobaka walandaka shati lemina donc balandaka shati lemina donc edi bato balokaka monoko bobanaki o balandaka shati lemina bayombe nyonso bayebi lelo sobalandaka shati lemina wana ingénieur